Emmanuel ya weekend malamu na mabota na bino batata ba mama bisika nyoso bozwa mipo na kolanda poko ngo maga ya poko alelo esengwezali yanga mingi koyeba ke botondi deja ebele liboso bitando ike na bino pamba teto zali komata ensemble na avion ya information ya poko ya lelo Tofungola ya poko alelo pona koyebisa bino ke chef de l'état Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo asilisa kibongo séjour de travail na ye kuna na Emirat Arabe Unis bipai wapi Akendaki ko participer na Global Business Forum Africa kasi yamboyete yazonga na kisasa akendaki ko visiter le plus long tour du monde au Ezwami kuna na Dubai bolanda ba détails na commentaire ya Patricia Mananga Président ya République démocratique du Congo Félix Antoine Tshisekedi a outi ko boucler visite de travail na ye na Émirat Arabe yango esalema kibongo mokolo ya jeudi 14 octobre 2021 boye ba que séjour ya commandant suprême ya République démocratique du Congo kuna na Émirat Arabe ezalaki penza ya motu ya koleka pe yango ekobota bambu mamikolo ezali koya kasi yambo premier messier ya République démocratique du Congo azonga mboka bakoko akendaki nanu ko visiter tour ya Khalifa oyo ezali moko ya batour ya milai na monde wapi moto oyo atonga tour oyo kombo na ye Emma azali likondi ya ba immobilier kuna na Émirat Arabe Unis Emma azali ko figurer parmi ba société Emirati oyo et signé protocole d'accord na gouvernement congolais mingi mingi na domaine ya ba infrastructure pe habitat en tout cas président Félix Antoine Tshisekedi a sepela ki na visite ya tour Oyo makasi pe e permettre ye a contempler mboka oyo pe to bandi ke e pesi ye penza ba boule to pe ba ide na lolenge azali ko mona République démocratique du Congo na mikolo ezali ko ya a titre de rappel boye ba ke président ya République démocratique du Congo a séjourné ki na Émirat Arabe Unis na cadre ya visite officielle bipai wapi a participé ki na forum Global Business Africa oyo ezali moko ya ba événement esalema ki na Expo Dubai 2021 bon retour na mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi Plénière ya mokolo mwalelo vendredi ezalaki consacré na enterrement ya mwana mboka Denis Kadima na mutu ya Seni kasi boyokani ezalaki kuna te yango etindaki ba député ya FCC basa la déclaration oyo bolanda Madé nationaux ya FCC basangani On a botala makambo malenge melaki lelo pona kopona bakambi ya seni ba moniete procédure elande makite ya liboso pona commission oyo balobi paritaire mokambi na yango oyo ezali professeur Mbata azali président ya commission PAJ Règlement intérieur ya biso article 53 et pekisi na président ya commission permanente qui a assumé ba responsabilité na ba commission spéciale mosusu wana président Mboso a violé règlement intérieur ya assemblée nationale Yami Balé président de la République moi Mikolo Eleki a boyaki na assemblée nationale ba entériné moko ya candidat président ya CENI poete boyokani ezalaki te na niveau ya société civile et spécialement na confession religieuse comme on a été 5 ans na SSC batiaki manzaka na bango te na procès verbal bongo boni boni lelo oyo bandi maete bapona président mosusu ya seni alors que président ya 5 ans et puis SSC bandi mi PVO anate monete wana pe ezali malamu te yango basengi na mokonzi na mboka komona ete dictature elingi ezonga yeo yazali gara ya nation akweisama na kokosama wana te esengeli mi ete atika société civile président nini 5 ans et puis SSC lokola bazali na koyokana bakontinue koyokana mpona koponela biso moto oyo balingi na compte ya société civile pona kokamba seni soki ezali bongo te bakokuta FCC na nzela na bango mpo tokoki kondima mokolo moko te ete dictature ezonga lisusu na mboka na biso
Mwana mboka dia banza mwana nene o yazali bongo communicateur ya UDPS nangamu na ye azali kosenga na banga nganzambe ete babi mana bango kaka na makambo politike pamba te bazoko kate ko pesa mutu oyo akoki ko dirije seni azali bongo na mikro ya Jemima Katembo. Il faut nécessairement na kacha question to se référer na charte ya ba confession religieuse. L'article 17 na bango ba lobby clairement au cas où il n'y a pas consensus ba dégage ka choix na élection. L'élection est salami et l'élection est salami ba poni moto moko. Moto bango ba poni ba remettre en cause te expertise na ye. Mais bah, les catholiques, bah, lobby était aza motona mbilinga mbilinga. Et loko to zeli jusque là, le preuve qui sont en train d'affirmer bah propos oyo bango ba avansa ki. Nga na kotika koloba likambo te. Nga ponanga to longola ba yi religieux na makambo etali ma pronomi. Religion est un ndenge moko richesse na diamant na cuivre na or na coltan na culture na biso même musique na biso c'est une richesse et cette richesse ya religion est singaka quelque part batata molimo bazala considérer le corps sacré ata mokonja mboka so azana problème bachaka e maboko ngaya wanagina mo ba problème na zoki ba neven na catholique et na ba neven wana soki bato baza censé ko pesa nga ba neven baza sous crédibilité boye ba ka psychologiquement to za entamer moyen religion e jouer pleinement rôle na ye et ko jouer te to batte la religion et pona obatte la religion to longola bango to komi komi tuna soki bango nde mbako sa la politique. Pour au lieu ba politicien ba s'agiter bango ba komi ko s'agiter boma minda na lobaki te na boma minda pona lala abengana kibiso aba ko lana te di fleuve ba ko pesa bango mbongo 100 000 ya Eric Senga ça n'honore pas l'église. L'église ne peut pas se permettre ya kubeta kama soroti ya tribu moluba te ce n'est pas propre babi manaka cha makambo yo totika processus se continuer et heureusement le comme l'assemblée nationale c'est sûr entériment et ko sala ma d'ici là. Totika la kaka na ngambo ya assemblée nationale pona kotali sabino ete 10e prorogation ya état de siège na est ya république démocratique du Congo. Ezalaki bongo voté mokolo ya lobby jeudi 14 octobre par 274 députés sur 285 au bazalaki présent. Ba détail na commentaire oyo. Nanzela ya plénière ya jeudi 14 octobre 2021. Oye zala kibongo consacré na examen pe adoption ya projet de loi. Oye sengeli kope sa ningisa na prorogation ya état de siège. Kuna na province ya Nord Kivu pe na Ituri. Nebi payi wapi 275 sur 284 députés nationaux. Ba eba kibongo ko vote oui. Pour la 10e prorogation, il y a état de siège dans la partie Est de la République démocratique du Congo. Bouéba Kézalaki Bongo, en absence, il y a ministre d'État en charge de la justice. Oya Zalaki, représenté par le ministre d'État en charge de développement rural, François Rubota. Oya Yebaki, co-présenté économie. Il y a projet de loi Oyo Liboso, il y a élu du peuple. Namalobanaye. Excellence François Rubota talisi que na mikole uti koleka ba service de sécurité ba yeba kibongo ko s'engager na ba front ebele pona ko benga na monguna pe ko réduire ba capacité opérationnelle ya ennemi na base de conflit oyo yebana uta bambula ebele na ba province mibale oyo ya Ituri na Nord Kivu pe lisusu François Rubota bakisi que na 5 mois oyo ya état de siège ezali déjà na un bilan encourageant lokola baka ebele ya ba groupes armés oyo baye komika babango moko bofongwami ya banzela oyo ezalaki ya kokangama pendant longtemps pe basculement ya ba zone de conflit na nord-est ya République démocratique du Congo yangwe koki kopesa lisusu espoir ete avec le temps kimia ekozonga nango na est ya mboka. Premier ministre Jean-Michel Sama Lukonde asalaki bongo lancement officiel ya projet Kinshasa Zero Trou na tina ya kosilisa ba embouteillage monstre oyo ezali kotungisa ba imboka awa na ville province ya Kinshasa. Boza ba detail na commentaire oyo. Sur instruction ya mokonzi ya mboka, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo oyo apesaki mitindo na gouvernement congolais
pour que baye bakoluka lolenge kani ya kosili saba embouteillage pe bouchon oyo e koma penza casse-tête pour na bayimboka surtout awa na ville province ya Kinshasa boye bak premier ministre Jean-Michel Samalukonde Kenge a sala kibongo lancement ya misala ya projet Kinshasa zéro troupe mokolo ya jeudi 14 octobre 2021 oyo ezala kibongo na croisement des avenues Victoire na université na district ya Funa wapi Paitoko kaki komo na présence ya ba personnalité ya ndenge na ndenge loko la ministre d'état en charge ya ba travaux publics et infrastructure Alexis Gissaro gouverneur ya ville province ya Kinshasa Jean-Tiningo Bilambaka honorable Ogi Kalonji azalaki pe wana pona kotanga kaka ba oyo na yango Sama Lukonde Kenge atalisi ke soki circulation ezali kokoma pasi ezande poto zali na banzela muke oyo ekoki komema na centre-ville kasi soki tokoki ko multiplier ba voie secondaire yango ekoki ko désengorger ba axe principaux talatina tozali awa pona ko lancer misala oyo na cadre ya ko répondre une fois de plus na vision ya chef de l'état oyo ezali ya ko améliorer le quotidien ya ba congolais en général pe ba kinois en particulier mingi mingi na oyo etali circulation routière pona ko bakisa Samalukonde atali si que Koz mususu ya babouchon oyo ezalinde incivisme routier epayi ya ba usager ya banzela na police de circulation routière na yango gouvernement azali na devoir ya kozwa ba précaution oyo esengeli pamba te nyonso esalemaka na ordre kasi biso tokosenga kaka ke kobanda eza nango malamu kasi kosilisa nde eza kutu malamu koleka. À peine le 21e siècle, comment na façon topé le lengue kani bana bazali kotanga awa na ville province ya Kinshasa pe na Kasai central. Ezali ko sala pasi makasi me ya motuya ezande ke to yebi ke mbongo ebimi pona kotonga plus de 300 écoles. Ba détail, semi tingi. Bazali na souci ya koyekola po lobi bango pe bazala batu ya malonga pe itil na société kasi na ba condition nini? Tozali na komini ya maluku, kaka ndenge boyebi ezalaka komini moko ya munene, pe ezalaka na population ebele, kasi koka mwa baekole ya malonga na ngambu oyo ezalaka te. Bota la bino moko, model ya baekole ezali awa ndakisa obo zali komona na bilili, kombo na yango epe bolingo. Kaka ndenge boko kiko mona na bilili, batonga yango na manzanza o bango moko babenga kangalula. Bota la ndenge ba na batondi na ba class, misusu na ba uniforme kasi misusu, balati na bango bilamba ya ndaku kasi. Ya motuya ezali ete bala ndaku kaka ndenge bozali komona, mesi ezali kopesa kur ya geografi, atako basusu bafandi na mabele po baban, nangambu o ezali na yango ya kokonte. La geografi est une science qui étudie la description de la terre. E bongo tango tobwaka kimisu na mopanzi, pasi pe mawabota la batoilette oyo bana basale laka. O bozali komona boye, ezali ya bana mibali oyo kuna, yangonde bana basi basale laka. Na pasi pe mawa, bana basengi lisungi na batu ya mitema malamu basunga bango. La posa wa bongsela biso ba biro, biso ya tolandotia bato, ba pesa biso ba livre, pe ba bongsela biso kon na wese ya dan, ba bongsela biso bino wanyo te kon, poto tanga to. Tozana tablote, tozana ekolite, tozana babate. Ba ya bongsela. Batu ya mitema malamu botala esika ya kolona yango oyo na ngambu mususu bakonzi ya leta na projet na bino ya kotonga 300 école pona ko soutenir gratuité ya enseignement ekozala malamu mingi soki pe botie maluku na kati ya projet na bino po bana oyo pe bazali na droit lokola bana nyonso ya République démocratique du Congo pona esika tomonaka ba million de dollars kozala détourné bomoni teke ekoki kosunga bana oyo même situation pe na province ya Kasai central wapi epai na village ya Ndemba bana bazali kotanga na se ya banzete bondimela ngai kaka ndenge bokoki komona bilili imagine na bamoi ezali kobima mikolo pe bavula po batanga malamu lolenge nini na yango tokosenga kaka na maître Tony Mwaba oyo azali bongo ministre ya EPST tala nanu likambo ya edukation ya bana na biso po ekomi kopesa pasi mingi balobaka ke jeunesse ezali bongo avenir ya lobby
Kasi na lolenge oyo tokoki kozwa venu ya malamu lolenge nini. Avanso seulement polobi ekole kalelo. Nous avons Tuyo ya munene ya régie des eaux ezali ko bimisa mayi pe ezali ko bebisa nzela ebuki na banda kwa bato kuna na quartier Munganga na commune ya Ngaliema. Pegi la pe ezalaki wana po na konto ya Pro Congo Magazine. Tozali awa na commune ya Ngaliema précisément na Kamunganga na avenue Makadam wapi epa ilubwaku oyo bozali komona boye ezali nango koze na mayi ya mvula te. Kasi selon ma information tozi sur place ezande kabakata ya tuyo oyo bozali komona elongwa na usine ya régie des eaux ya Lukunga ekendati na usine ya ozone oye zwami pembeni ya kanchachi. Yangonde, soki presyon ya mayi eleki makasi, tiyo oyo ebimisaka mayi eyekti kotoyo pona kobuka nzela, kobuka na bandaku ya batukaka ndenge bokogi komona na bilili. Kasi ya pasi ezandeke, ba chinois bayaka awa pona kobongisa, banda batika kaka mabanga oyo bakangisa maboke maboke, bakoka na bangote, tui la mwisi ya zazakino na moya lelo, population baleli. Tuba vema biso kote boye liyenga oyo banda ba chinois ba sala ngo batika ko sundula kandi mbe bandako ezobuka na bandako kute ezokweya a biso a meto sengi na gouvernement asa ela biso libulu oyo banda batika ko sundula ba chinois asa ela biso yango tango ba sala ki balabalo ezaki bien ezo permettre son makambo ebele mais banda régie de ces sociaux munene oyo ezo zwi la solution te tozana ba difficulté awa ba makadam yango eso ke obukana libulu yango eza liboso a porte anda kuna biso na bino ba kondi bo sunga biso pona problème oyo na régie des eaux ba ko longola tione ya munene oyo aya ko longola po ba bongisa nzela batu bazo ko tala ebele mais bazo sala eloko mo kote to na besoin ke nzela na biso bonga tozala pe na moyen de transport na nzela oyo donc to sengi na bino ba kondi o bozo tala ba commune musu bo tala pe commune oyo angalie ma oyo po bo sunga biso to na besoin di sungi. En tout cas, ya boye zali malamu soko mokete pambate. Soki efe oyo ezongi lususu mbala mibale eko zala peza danger monene pona population ya kotoyo. Tala ndenge bandako ekomi pene na kozinda na lobwaku. Bakonzi ya régie des eaux boluka bosangisa mayele elongo na bakonzi ya OVD pona koluka solution pambate batu oyo baza kotale la bino. Ba cadre ya plateforme la Muka ba kotana ki bongo na le premier citoyen de la ville Jantiningo Bilambaka oyo wapi ya pesa ki bango ndingisa ya kosala marche na bango kasi na ba itinéraire oyo ye apesiye. Se mitingi pona ba detail. Gouverneur Jantiningo Bilambaka ayebi na ko autoriser marche ya la Muka prévu pona samedi 16 octobre kasi asili ko pesa itinéraire na ye. Ezali sima bokutani oyo azalaki na yango jeudi 14 octobre na hôtel de ville na ba secrétaire général ya la Muka. Ezalaki bongo Devos Kitoko pona compte ya SID pe Blanchard Mongomba pona compte ya Nouvelle Elan. Bokutani oyo eselemi na présence ya bakambi ya police ya ville province ya Kinshasa. Sima masolo na bango basili koyoka na ete marche ya la Muka ekobanda bongo na changu te lokola bomesano pamba te selon gouverneur Jantiningo Bila changu ekomi bongo lokola zone rouge kasi la Muka akoyeba bongo kobanda marche na ye na komini ya Ngaba. Na boyende la Muka azali bongo autorize ya kolongwa na komini ya Ngaba pona koleka na komini ya Lemba kobima na place échangeur pona kosukisa marche na ye na boulevard Lumumba na première rue limitée ekozala bongo na cadre kaka ya koluka depolitisation ya CENI kotelemela fraude électorale peli sous sous glissement au bazali déjà ko décrier nangam ya pouvoir en place to bandi ete la Muka akweba bongo kotosa itinéra o Jantiningo Bilambaka aibina ko pesa bango kasi na kotala lolenge ba marche ya la Muka esele makaso ki ba pekisi bango kasi bango bayo kakate awa ba pesi bango itinéraire est-ce que ba kotosa yango avanso seulement polobi ekole kalelo. Après avoir causé autorisation, il y a marche na bango boye ba kena kobima na bango kati na salle ya réunion. Secrétaire général ya Nouvel Elan, Blanchard Mongomba, apesi ba détail ya masolo na bango na micro ya Pro Congo Magazine Boyokai. Toyei awa kokuta na gouverneur ya ville ya Kinshasa, ezali suite
y a communiqué au Zala qui signé le 28 septembre dernier et pas Iwapi tous ces méta qui d'accord était Bisso en tant que organisateur Lingomba Lamuka et Singela qui na date il y a le 9 tout ça la meeting na Bisso na terrain il y a Njili et les cas qui na Kimia puis le 16 au Zali mon collègue poste au le 16 octobre tout ça la marche na Bisso en toute quiétude paix et Singela qui na autorité à ville a zoba mesure d'encadrement yango lelo to ya ki poété ba mesure d'encadrement na tous à la rassurer été et que ça la ma poété ba oyo ba ka ko tumbola ba tumbola Bisso te marche na Bisso les kana Kimia paix surtout to préciser itinéraire na Bisso itinéraire pour nako préciser bandeko bazali ko landa biso na ngonga oyo toko banda yango na marché ngaba oyo ezali bongo na route Kianza to tamboli makolo kino na rond-point super na rond-point super lemba tozui avenue Sefu avenue oyo ya école Mokengeli to longe yango kino na entrée ya Fikine dès que toko mina Fikine tokei tout droit kino na échangeur kunande toko tourner pe tozui boulevard Lumumba tout droit qui n'a pas chuté na première rue et pas Iwapi ba leader na biso ya coalition Lamuka ba koyé ba kopé sa message na bango o ezali ya motuya par rapport ya dépolitisation en Ceni et pas ya population congolaise o ba on la représenter na bana kisasa po été toyé bana ko kabona na suka na donc na mokuse po na ko résumer marche na biso o ya mokolo ya poso samedi 16 octobre et ko banda na Kianza na Wenze Angaba Petoko chuté en passant par l'échangeur Yalimete na première rue Koidro et pas Iwapi ba leader na biso Adolphe Mozi Topé le coordonnateur président élu Martin Fayulu Bakoyeba na ko adressé mais pona kozongisa aliment na secteur na yeboyeba que ministre Didier Boudimbou ministre hydrocarbure a pesi bongo quatre mesures oyo esengeli ete ezala observé na bato oyo nyonso bazali coopérer na secteur pétrolier Patricia Malanga pona ba détail. Azui, quatre mesures urgentes au Yoetali, ba transport sécurisé, y a ba produit pétrolier na République démocratique du Congo. Ministre, y a hydrocarbure, Didier Boudimbou, a tel ici que ba mesure oyo est concerné kaka ba Kadhafi te pambate ba tu ebele, ba koluka ko bata manasimawana. Azali pe ko satake na batu oyo, baza ko somba na mwanda te po ba kende kote kana songololo, ezali bangote. Ba mesure yango ezali boye, yali boso, epe kisami comme ma produit pétrolier na ba fipe ba bidon kolongwa na province oyo pe ko kende na province mususu. Deuxième mesure et pe ki sami ko tambusa mutuka ya citerne sans koye ba indication toko koma kombo ya établissement to lisusu ya kolona yango na camion oyo ezali komema ba produit pétrolier et sengeli na yango bazala ba autorisation pe ba permis ya transport pe stockage ba produit oyo ezali validé mesure ya misatu ezali boye et pe kisami komema batu ba marchandise tope biloko ya kolia ediembela tope ko tia yango na citerne oyo ezali komema essence. Quatrième mesure pe ya suka et qui s'est mis comme ma produit pétrolier na ba camion sterne oyo et zali ko disposer te na fiche de contrôle technique fiable peut valider oyo et pesami na ba service habilité ndenge ezala kana législation en matière oyo et zali bongo message ya ministère ya hydrocarbure oyo kamba makai pa ya ministre Didier Boudimbou na cadre ya quoi assainir secteur aval pétrolier pe ya programme ya marquage moléculaire ya ba produit pétrolier to bandi que ba mesure oyo et cause à la penza respectée. Baimboka ya quartier Kikimi kuna na commune ya Nsele bazali ko nyokwa mapenza na pasi ya mai yango bazali ko bele la régie des eaux. Est-ce que zalaka toujours na mboka oyo? Ba détail na commentaire ya semitingi. Et comment na yango physique na bango ya mikolo nyonso botu na ngani ni ko kitape ko matana babito na mutupe mususu na maboko pona ko kende ko lukaka kamai tozali na quartier Kikimi na commune ya Sele na ngambu oyo régie des eaux misala mabe makasi kaka ndenge bokoki komona na bilili awa bazalaka na ba robinete po régie des eaux existaka na yango kutu na ngambu oyo te bandeko bayokaka yango kaka na sango soki pe otuni basusu bakoyebi
bisa oke baebi na bango kutu yango te po na kozwa mayi baza la koblije ya kokita na ngomba oyo bota la bino moko modele ya mayi basale la ka awa bokonzi mate yango kakande basale la ka po na misala nyonso ya ndaku ko banda na bilamba ko sukola basani eza la po na kolambe la kaka mayi onde basale la ka na koyoka population koloba ezali po na ngambu oyo ba robinet ezalaka te voire même ba forage kutu na ngambu oyo ezalaka te eza makasi tozo mela mai ya salite mai zo tchola to sokola bilamba wana tonika bilamba sani wana to melaka peka wana ba konzi ba tela biso likamba ko tela biso ata ba forage ya pamba to toka ta mai tala bana mikem ki bazo souffrir mwana 5 ans deja memi 25 litres na mutu ba konzi ba kanisela biso ba yokela biso mawa toza pe na kata kishasa nde baninga bazana gombe nde baninga bazana na bandal ba kanisa biso pe na kata kikimi ba kondi ya régie des eaux bobengami ya kobongisa misala na bino na ville province ya Kinshasa po ba kinwa bazwa kimia pamba te lolenge oyo ezali pasi mingi komona ete ba komini ebele mai ebimakate o ezali bongo manka gagne po na entreprise na bino na tangu ba kinwa bazali kolela po na kozwa mai apre lobi bokoluka bandoki po bozali kofuta marte nzoka nde bino moko baluki makambu avanso seulement po lobi ekole kalelo babenga kaye double brassard honorable Jean-Marie Lukula siboye ba ke kalamingi te azali ko inaugurer immeuble moko ya kitoko makasi o azali ko offrir bongo na ONG G24 o azali ko telemela bimela mela ya bilenge pe ko silisa délinquance kati na ba jeune ba détail bolanda a très bientôt eko za la bongo inaugurer bijou ya bâtiment oyo bozali komona boye ezali nde initiative ya l'homme qui a la passion patriotique pe ami kotisa na vision ya chef de l'état Félix Tshisekedi pona ko déboulonner la délinquance na vie ya bilenge ya mboka honorable Jean-Marie Lukula sibakisela ye double brassard pe bake ndaku oyo ezali bongo siège social ya ONG G24 pe eko sangisa ba service ebele oye ko sunga ba jeune ya Kinshasa lokola assurance maladie universelle brigade ya protection de l'enfance service social et d'insertion natina ya ko accompagné ba membre ya G24 pe lisusu service ya ko telemela phénomène bombé oye ezali ko détruire jeunesse ya mboka yango ezali priorité pona eya dema 40 ans de pouvoir Jean-Marie Lukulasi boyende zalaka un homme social ezali nde oyo akabolaka muke azali nango na petit peuple kasi ezate ke yo ya yo ki papa social ozelaka kaka na moment ya ba campagne électorale po oyaka kokosa population na ba polo na ba 5000 francs angaye honorable Jean-Marie Lukulasi umela na ngwende na yo po ozali penza exemple à suivre yabo e penza ekosala eloko déterminé bato ba te ka tombe te kona na bango tina suka na se ya po ya première rue limité yango etondi penza na bosoto ebele kasi ezali ko permettre na mai elekana na ndenge longobani te yango tozali ko senga kin bopeto bosala eloko première rue limité batu nyoso oyo bakenda kanchangu tope aéroport ya njili bale kanaka kaka likolo ya pont oyo bozali komona kasi niveau ya bosoto oyo ezali awa en tout cas tokomi komi tuna soki gouverneur Gentil Ngobila Mbaka ako gagner Paris na ye ya kokomisa Kinshasa bopeto tote po kote oyo babongisa kuna babebisa soki kaka mbula ebeti pression ya mayi ememaka bosoto nyonso nde yaka kotelema awa toyebi te soki tobanda ko enumere tope kotangila bino bosoto yango awa ba bidon ya plastique kuna ba sachet kutu koloba te gouverneur ya ville atelemelaka ba teki ya mayi ya sachet nyonso mais on dirait komba yango nanu esila kaka te kote oyo ba mikuwa soki pe ya batu tope ya banyama toyebi te
eba kinwa bozaka kasomo kasi soki mai yango ezangi nzela pe kokote la bino bozala kabatu ya liboso ya koya kobelela botala kutu awa ndaku oyo bozali komona ezalaki eglise tellement précieux ya mayeye et memi bo sotonyo so awa nakati bandimi basundoli eglise bapakati mbangu toyebite soki bazali kosambela wapi. Ce qui est un peu de fou, il y a un dossier dans la maison de Mboka, à ce moment-là, je suis venu à Ozake, et je suis venu à Sepela, et ça, moi, c'est bon. Même il parlait haut. Bon, et là, c'est le moule à Nebe Daraka. Le moule est pour qui parle de danger. Quoi, oyo ya ville ya Kinshasa, batu oyo bazalaka mingi mingi ba victime ya inondation oyo, ezalaka bandeko oyo ba vandi na limite funa. Alors, toko senga la population, asunga pe gouvernement provincial na ko evite ko bwaka ka bosoto na bakanivo, ezale parmi ba cause oyo ebushaka yango, polobi soki ma ezangi nzela ya koleka. Pe eye kokote la bino la bandaku, boko za la kaka batu ya liboso kwa yako bele la, o bakonji tayi la biso likambo oyo, na bino pe bakonji ya vili, bino pe bo lembate, ko peto la vili ya Kinshasa, po ezali kaka misyon na bino, po sinote, fwen fwen na fwen fwen. Sango ya pasi pe mawapona le premier citoyen de la ville Jantiningo Bilambaka, a otibongo kokufe la grand frère na ye na kombo ya Kolengo Bilakasi. Yango etika kite indifférent, jibem pia na papa chéri, l'homme qui a mis l'eau dans coco, a kendaki pona ko consoler le gouverneur de la ville. Kaka ndenge balobaka moninga malamu bayebaka ye na tango ya pasi. Boyebaka tango ayokaki sango ya pasi pe mawa oyo ekomelaki. Le gouverneur de la ville Jantiningo Bilambaka, oya utaki bongo kokufe la grand frère na ye oyo babengi docteur Kolengo Bilambaka. Yango etindaki jibem pia na papa chéri, l'homme qui a mis l'eau dans coco, akokaki kokanga motema te talatina kitaki inde kino na bisika matanga ezali kosalema pour le moment, na tina kaka ya kokonsole le premier citoyen de la ville Jantiningo Bila. En tout cas, je sais ya boye tel ici penza ya solo ete bolingo oyo papa chéri ya zalaka nango pona Jantiningo Bila e zalaka kaka pona interete kasi eza bolingo oyo ezali na signification kati na yango. Na yango boyeba ke docteur Kolengo Bilambaka akufaki mokolo ya mardi 12 octobre 2021 suite ya maladi moko ya tango mokuse pe awa tozali koloba nzoto na ye ezali na kati ya ndako ya malili kuna na hôpital du cinquantenaire. Programme ya matanga bokoye bakozwango na mikolo ezali koya. Pour comprendre que awande tozali kwaterir elongo na bino oyo tozwa maki na kati ya avion ya information ya pokwa lelo tozali kolembanate ko pesa bino. Ba merci ebele pour la confiance pe fidélité oyo bozali toujours ko renouveler na Pro Congo Magazine. Ce qui bosepeli na édition ya mokolo mwalelo bo pesa merci na semi-tingi ye mutokumbela ki masolo kaka ndenge ezalaka bongo réalisation finale ezalaki. Na maboko ya Voldi Ngituka, ngana binoto kutani bongo mikolo ezali koya pe ekosala eloko.